Tendre. Regardez ce qui va se passer ici. À l'aise, paniqué, t'es. Et bon, kasi ba défaut. Oyo donc soki okuti eza kobeba olingi komona te. Bon. Défaut on appelle na linga penati dans la linga te makasi ça tromperie. Ouais. Yango na kaka? Ouais, yango nde pene ça la pena ke marambo ebeba mais o etikali za nango maîtrisable. Ouais. Ok, merci. Ouais. Donc, il n'est pas ma fille ou ma passer le bango, tous ont raison. Ce qu'on landanga à Waboué. Combo na yo na âge? Comme on a un j'ai 23 ans. Merci. Ou passe le ballon na opo anini? Na passé le ballon parce que à l'obbi kalinga bas baza paniqué. Mais en le voyant lui-même il est paniqué, à l'aise dans le ballon quoi zo bang abisso donc c'est un peu ça. Et on a la raison na passé le ballon. Merci. Azaba jara basolingaka? Bon, rien. Et cause à la mouke, ils ont des photos, mais ce qui n'est pas la forme, mais attaquant, ils ont que ex n'a pas soit moni, il faut sentir que oui, dans une mouton, bien. Merci. Toyaboué. Combo na yo âge na raison au passer le ballon? Comme on a Amanda, na 24 ans. Na ninga vraiment trop belle à boiter. Ya nini? Ya Luc a boité. De toute façon, Azali, il s'est pas si on a été. Luc a osé le belezani. Façon, tu vois, dingue naïe. Ils ont comme ça qui n'a cher à côté. Bon, mais quand même, ils ont tenu à chaque jour. Ah, même pas. Tu as culotte, tu as pantalon, néné. Ok. Et tout. Raté, pardon. Azaba jara basolingaka? Bon, Aza Kitoko, Aza à la mode. Le problème est que Aza trop exigeante. Donc, écoute, ça a troublé fort. Ouais. Ok. Merci. Toyaboué. Comme na yo âge na raison pas sur le ballon na yo? Comme on a Raïssa, on a 20 ans. Au tout court, na CPI na ikakati. Hello ni ne tout yote. Premièrement, elle n'a qu'à imbela mikusete. Mukie pété, nga moko nazana na mukie, la linga so mutaza mukie, ça me va pas. Et il dit que on n'est pas calme, on est un peu paniqué. Moko premièrement, il n'est pas calme, il est agité. Un peu ça. Bon, le but est que bino boza paniquer, linga ne basio boza la paniquer te. Bon, quand nga nazana nga paniqué, na panique à chaque fois. Voilà, c'est ça. Merci. Raissa, soko moni quelque part, ozo mwata pono solo la naye, mo li sola bolingo. Bon, Aïssa Azana est bien, mais dès qu'on a autour là-bas, cause à ce qui n'est, ils ont habité, mais moi, ma forme est contre, n'a pas critère non. Ouais, c'est un peu ça. Merci. Toyaboué. Combo na yo âge na raison au passe le ballon. Combo na Rima, na 22 ans. Na zwa ki temps ya koyoka ye ti suka mais nyonso obi na comprendre te, on n'a pas solo. On y a répété, elo ni no comprendre. Nyonso lobi na comprendre ta lobi mbango en fait. OK, comme quoi kasoko tu na isiko. Lobi basi alinga basi bazalaka à l'air atindeti na ndenge nini. OK. Bon. Tant on a lobi la panique, eza ba genre film sur ça qui usana ba master topé na restaurant, terrasse, ou lié à se baser dans la conversation bien balé ya remonter la par-ci par-là ba biseka c'est ka de ba bilo moi bon donc cause la ba maîtrise moi vraiment charisme moi ya bana basi na ndo bilo moi bon en fait nazaka agitation so naza entre ba mito sana ba camarades na tozo s'amuser wana non za la agiter mais tant toza non pourquoi ba camarades baza ezaka bis entre nous deux parce que ba camarades wana. Ouais, raison pour laquelle le bec comprendre maintenant le bel tant vous avez camarade na yo wane comme entre bino na le bel sko na ba temps oza que moi c'est ba partager ba moment mo boy camarade ozata ouais na le bel ba camarade na le bel altitude okay. Ya moi si azala trop te paniquer na ba place mo oza que toza par exemple na ba ndé na uto ko cité restaurant terrasse ba place mo boy ya ba rencard quoi. Mais la minute ça n'a so présenter nga bag na ko mara paniquer. Oso comprendre te. Non comprendre yo.
Donc nazo na baka mosusu eyaka fo moto azalaka panike eza bato eza te tout moment ka oza panike na baka wana basurprise wana mutu nyonso tu azwaka panique baémotion mo boye naolobela sikoyo na bapanique ya bafille oyo bazala na bamaîtrise te na baendroit amoni baaspect différent ale bandi kosagite. on comprend sikoyo. Ok, merci. Aza baguna ndenge auti koexplike sikoyo. pas trop mais so nalongoli talent toza taille moko en fait soki naobima na chéri nanga nalingaka au moins natisa mwa batalent mwa banini mais naleki na molai ça va pas. Merci. Aza baguna Même pas. po ani te. En visage découverte aza pena kitoko mais na remarqué aza trop artificiel donc abombami na sa maquillage makasi. Bo kitoko eyolukani fa olobaka aza mabe maquillage nde esali kitoko. Bon, désolé. Obombami na sa maquillage kitoko na opena ya solo ezomona na pena makasi te. D'accord, merci. Ouais. Merci. To pusana boye. Kombo na yo âge na raison au pasoli ballon. Kombo na ngai Judith na 24 ans. Na pasoli ballon po aza mibala bataille nga alinga te. Premièrement, kotambo na physiquement boye pana ngandi na linga ba façon mibala na moni mwa muke. Na pasoli ballon. Merci. Aza bajara basolingaka? Aza bajara ya ba mef na linga te parce que na préfère moi si azala libumu plate et moi dessin oui là que ça vraiment que différence ya moi si na mobile mais na moni aza trop droit. Merci. Ok. Ouais. Kombo na yo âge na raison au pasoli ballon. Kombo Rit. Oh my God! 25 ans d'âge. Wow! Raison la pasoli ballon na ngeza que ale mbali ya baguna ndi na lingaka. Ce qu'on a pasoli ballon parce que aza artiste. Nebi ba artiste bien. Ba artiste bazala trop loyenge. Abando swani sana kilikili na basi. Po ye alinga loyenge alinga brutalité. Ce qu'on a la ndenga ki bombanda na ozana brutal. Yango moni na raison nga na boelie. Yango wana na pasoli ballon. Merci. Bino ba artiste boza mobulu. Bon, na moni neti à comprendre art au biso to sala te. Art on a la sala ezaba art ya media te. Oyebi ba plafond ba tara na ba restaurant, ba salle de fête na banda ko ezana ba lumière cachée, yango to benga staff. Donc na sala peinture, na sala staff. Eza ki staff ya matalana te. Comprendre? Ndenga bon parce que pour beka artiste, non? Parce qu'il faut faire comprendre bato qui est na sala ka boye, na sala boye. Oyoka ndete. Oyoka yo aux artistes, non? Aux artistes ce qu'on a sandé, c'est que aux artistes baza ba boulot makasi. Ngazi kona za film boye, so na moni mbana ndesi na bomi. Siko na ndenge siko oyebi ki artiste oya salaka. Aza baguna yo quand même. Bon, pour la baguna lo beja ki aza baguna nga. Ndi azana linga mbali bazala. Mais pour na ki artiste na kande même si déjà que eza ndenge yozo kansate eza différent siko. Te ane bien. Ouais, bien. Merci. Aza baguna yo? Carrément. Carrément, mais problème est que aza trop na confiance na emote parce que na relation ezala déjà tant déjà muto apprécié comprendre que yondo okomi la queen. Non, que soit la queen. Excusez. Parce que tout tambola na ba winte na ba hôpitaux donc par-ci par-là. Tout coup na ba qualité mo boye yo mo so moi si na yo ba tu ba voter moi si wana mais vu que nga déjà avec lui na boto nga na draga qui déjà dès le premier jour na occupé sous nyonso wana tout et nyonso wana tout et singa pina ke yo mo pe moi so zapi na ba confiance mo ya ba marque wana ke o ya za ngai atikali yanga c'est ça. Okay. Merci. Toyabwe. Kombo na yo âge na raison au pasoli ballon. Kombo nanga Patricia, naza na 21 ans. Et raison na pasoli ballon, ils appellent o madame alobi que aza artiste, mais sinon aza n'est pas mal. Ils en ont qu'à yango wana. Hormis ça aussi, je trouve qu'azo bégaye un peu, tu vois. Et il y a le alingaba so basekate. Ce qu'on a boye, on peut savoir pour ça c'est.
Mais hormis ça, ça pas mal. Merci. Et bongo kasi pona yo. Aza bajara basolingaka? Ouais, Aza bien, Aza na terre bien, et puis Aza loba bien, Aza très à l'aise. Nandenge moi mimoni que Aza immaîtrisable, nga moni déjà que Aza maîtrisable. Donc, namoni défaut te pas nae. Aza pena bien. Merci. Merci. Toya boy. Kombo na yo âge na raison pasuli ballon. Kombo nanga Viviane, naza na 22 ans. Na pasuli ballon eza premièrement pour na ndenge azaleli. Nga na linga mobali aza mwana masse, nga na kolika ye na nzoto te. Donc na ndenga makolo, j'aime que on sente que ba naza na mobali, vous voyez un peu. Sinon, mis à part ça, il est présentable, aza pe bien, azo sala pe na musala na ye bien, donc voilà. C'est un peu ça. Merci. Aza bajara basolingaka? Bon, apparemment Aza kitoko. Aza pena kitoko mais apparemment bien Aza kitoko. Apparence na otala boy, toi pas kitoko moi si na otala. Ya on a vu apparemment. Merci. Ouais. Aspect physique ozano bien mais est-ce qu'on a ba critère on a lingela moi ça là ndé aussi mbate mais ozano kitoko. Merci. Ouais. Merci. Kombo na yo âge na raison au pasuli ballon. Kombo nanga Monica naza na 23 ans. Na pasoli ballon nanga parce que koyo ka ndengo zo bande za zo banga. Ayebite et tout. Ça c'est pas vraiment on a mis la bonté, tu vois que non. Akuta liboso muntu mo akomi ko intimider ya zo banga. Merci. Aza bajar no? Bon, ndeka na auto loba. Na linga mwana mwasi azala na mwa descend. Akoza ne mukeli kolo na CP azani munene marasti mais apesaka déjà fort mais mo boya o to benga ba forme guitare. Ouais, mais azana est bien. Merci. Ok, toya awa kasi boye. Oh là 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 là. Bon. Yakana ngai awa. To koki kozwa kombo na yo âge na yo pe. Kombo nanga Daphné, naza na 21 ans. Merci. Tomino zaka na ballon na yo. Okoyebisa ngai po nini obombi yango? Nabombi ballon nanga parce que elo liboso na CP na ye aza courageux po eza facile te komona ba jeune ya lelo ou asalaka ayebi ndeni baluka mbongo eza vraiment rare na kini ya lelo elo liboso garder ballon nanga yango wana parce que aza courageux mais à part ça kotala ye boye aza genre nanga te. Aza vraiment genre nanga te ballon nanga na bombi yango juste parce que na sepeli na courage na ye ayebi ndeni baluka mbongo et puis de deux aza mwana mkie ana 28 ans ana 21 ans et simbate nga linga mobali soto zana écart avec 15 ans 13 ans donc pour nango désolé sikoyo poni to pasola ka onka mbala moko te na linga kina. En fait, naie bise courage naie parce que na sepe na courage naie vraiment. Eza rare na ba jour na biso comme na moi na mobile à 28 ans azo salaja qui peintre qui designer eza rare parce que mi belle le ba comme plus kolata téléphone ko impressionner matalana mais yé assez basé na métier mo quelconque. Et là que ça qui que na garder ballon nanga pour na féliciter mais en tout cas komi tia na relation naie wana penza et simbate impossible. Mais obi ke ata so pasola kiso na yake pa na yonga ozape opportunité wana ya koloba makambo nyonso. Te nazaki kana poso yebisa na suka po e choquer penza te. Ok, merci. Aza bajar no? Ndeka na lobaki aza na bien mais bajar na ngate. Donc même to si yebi yo linga ba skinny te ou linga genre ba kuchuna na skinny. Comprendre, comprendre na lobaki okoki oza no skinny. Ah? Mais o sala taille moro ezaki a totuni banoko misusu ba biso elengia dessin wana ezala pa ba chéri. Problème tito. Merci. Opusana ndamu awakasi. Bon, malheureusement pour na yo babalo nyonso to ekei mais nangina senga merci na ndenge oye na émission na biso lelo so na kozwa micro na yo les filles to ko betela maboko. Merci.